Une fois de plus, nous sommes très très heureux de vous retrouver devant vos postes téléviseurs à travers le monde pour suivre votre émission Tribunal, une émission de réflexion et d'analyse autour de notre culture roi, musique oyo tolingaka mingi, oyo toyokaka mingi. Awa tokipaka te, eza musique chrétienne to musique profane nde tolobaka na Congo, mais biso toyebi ke nyonso ezalaka kaka musique. E Tribunal eza émission toyaka kofingaka bamusicien te, toyaka kodiminuer bamusicien te, mais toyaka kosalaka critique moko objective mpona kosunga baartiste musicien na biso basala su mosala kitoko koleka, bapesa susu biso le meilleur oyo bapesaka. Et puis pourquoi pas tomema bango mpe na mwa na réconciliation et puis na prise de conscience na makambo ebele, parce que tout eza kaka honneur ya drapeau RDC nde ekokee liboso. Nous tous toyebi ke toza na sango ya matanga, sango ya mawa oyo vraiment Kinshasa eza mpe frappé na badeuil ces derniers temps. Et le plus récent, côté musique ya nde tobaka profane, eza bongo notre grand frère Monibe Production, oyo aœuvré mingi na domaine ya production, na bathéâtre et puis na musique, et puis oyo ayaki kozwa tana mingi ya passé yango pembeni ya le roi de la forêt Werrason comme directeur à marketing. Asili bongo kotika biso. Et hier, on a suivi Ferre Gola, Jésus de Nuance, le padre, moto ya yambo, oyo asili bongo koadresser bacondoléance na ye na ngambo ya Wenge Musica Maison Mère et puis plus particulièrement na le roi de la forêt Werrason, oyo a reconnaître étant que président. On s'est posé la question, biso nyonso toyebi que depuis kolongwa ya Ferre Gola ti lelo, na ntina journal lelo nde tozosola boye oyo, à ce que je sache, relation na ye na Werrason ezalaka lisusu malamu te. Liboso apesaki plus penchant epai ya Kofi Olomide. Ntango toyebaki guerre na Kofi na Wera ezalaki makasi, Ferre a même plus valorisé Kofi Olomide ke Werrason. Biso nyonso toyebi na badifférentes interviews na ye. Et après, toyebi oyo eleka. Et lelo Ferre Gola parle plus na nkombo ya leader ya Wenge que ya papa na ye Werrason. Et mingi mingi, so tobeti masolo ya Wenge Musique ya Maison Mère, Ferre s'autoproclame comme cofondateur ya Wenge. Donc asalaka yango déjà neti ke azalaki cofondateur. C'est comme si que azalaki vraiment kopese na Wenge Musique ya Maison Mère. Et lelo tomoni Ferre Gola qui change de langage vraiment avec toute humilité, c'est qu'on apprécie beaucoup. En tout cas, soki Ferre akotala émission to ba staff na ye, nous personnellement, on a vraiment apprécié cette attitude de Ferre Gola hier na émission ya Karibu Variété, de reconnaître Werrason comme son président. Et vraiment esalaki biso bien makasi, parce que toyebaka sous position ya Ferre Gola te. Mais de l'autre côté, on s'est posé la question, on s'est dit: est-ce que tokoki même te kosolola likambo oyo ya Ferre Gola avec Werrason? Problème yango mpenza ezalaka nini, oyo tomonaka ke ti lelo nanu bakoka nanu kozongisa pa ke babanda kotala na ndako, mais relation na bango mibale ezonga mpena bien, que chacun de son coin porte apporter bon témoignage ya place oyo awuta na place oyo azala, na ngambo ya Ferre Gola mpe na ngambo ya Werrason? Toyei mpe lelo topanza, tokɔta nao na kati. Alors restez branché, parce que mwa bavérité ebele ekobima lelo concernant relation ya Ferre Gola na Werrason, oyo ekomema biso ya kotala na quelle piste tokoki koretrouver lelo Ferre Gola likolo mpe ya podium esika moko Werrason azobeta, nde lelo tokomomona Kofi Olomide na Fally. Parce qu'on doit reconnaître que na départ ya Fally, mwa nungunungu ezalaka na ngambo ya Kofi. Tolanda ma bainterview mosusu, Kofi adotuna bi mo wana kuta alobi wana ya mise en disponibilité, ndenge ayebeli yango, moto moto alakisaki yango, nani yango alakisi ye mo wana. Donc toyebi mwa bainterview moko boye déjà, mais tomona système ya Fally ezalaki toujours respect, toujours respect. Toyebi ke départ tocréa baproblème, mais lelo tomonaka ke Fally na Kofi déjà baza nose biso même, bakomi même sur le point ya kosala album. Alors on se pose la question: nini oyo eleka entre Werrason na Ferre Gola pour que tomema na ti na voie ya réconciliation? Parce que biso toza na posa témoignage to langage oyo Ferre Gola apporté epai ya Werrason ekita ti na bamark House, ekita ti na batrésor Congolo. Respect wana ya Werrason ezonga na monoko ya Mark House, respect wana ya Werrason ezonga na monoko ya batrésor Congolo, bagarçon lumière et les autres. Mais avant tout, d'abord to na présenter bino bato naza bango na plateau. Naninga d'abord tolanda nanu la voix mystérieuse, parce que bato ebele basengi nga babi, mais la voix mystérieuse ya Kirap, non, ezalaki ka mwa contre-temps, mais il est là avec nous. Tolanda nanu réaction ya la voix mystérieuse et puis tokozonga mpo topanza mpoke na bainvité na ngai naza na bango na plateau. Merci. Bon, premièrement, na dossier affaire na oloba ke nga nakoka vraiment kosaisir ye vraiment te, kokapter vraiment idéologie na ye te, na façon na ye ya kofonctionner. Parce que aza moto oyo azalaka vraiment mobile te quoi, na ba raisonnement na ye, na makambo na ye, na réflexion na ye, ndenge amema makambo na ye, mpo chaque fois achangeaka toujours façon ya kosala makambo. Akoloba likambo, après quelques moments aye koloba le contraire ya likambo alobaki. Donc il n'est pas vraiment stable quoi na ba dire na ye. Ouais, ce que j'ai aimé quand même, reconnaissance wana oyo auti komanifester face à ya Werrason oyo aza vieux na ye. Ben, naoloba mpe ke c'est pas la première fois asala yango, parce que ngai nsi nalanda ye na émission moko, azoloba ke non, ndenge eza wana, azalaka na respect Wera vie na ye mobimba. Mais en réalité, ce qui se passe aussi autour na ye éprouvera toujours le contraire. Nzembo ya Vieux Jaloux esalamaka, mais pendant moment moko boye abanda koloba mpe ke azalaka na respect Wera, Wera aza vieux na ye. Donc ekoki mpe kosurprendre biso susu lelo alobi boye, mais lobi so tomoni aréagir nde mosusu. Bon, d'un côté mpe nakopesa ye mpe vraiment faute te, parce que bango baza eloko babenga esprit Wenge, baza na éducation oyo bazwa par rapport à groupe bango bauta, baforma bango de façon qu'il faut koréagir vers ya likambo, faut kozala na esprit selon bango quoi. Donc quelque part mpe, vu baattaque ye bazwaka na part oyo eutaka kota maison mère, c'est normal mpe aréagir bongo. Mais namona yango mpe ezalaka vraiment mpe important te par rapport ya ndenge aza lelo, parce que biso tu toyebi ke aza na besoin nango te quoi. Nga naloba yango toujours ke akofonctionne na ye mpe sans pour autant arépondaka, aréagisaka na makambo maison mère atakaka ye, soit kofinga ye et tout. Donc il n'a pas besoin de ça, surtout mpona motu oyo, pour qu'on se le dise bien, que de A à Z, par-ci par-là, bato bapesaka baraisonnement na bango, baloba makambo na bango, mais Ferre doit sa carrière na Werrason. Bato nyonso oyo bayebi histoire ya Wenge, bavrai bana Bandal oyo ma ya source, bakoyebaki Wera azala moto apare na Ferre vie na ye mobimba ti lelo azala ndenge azali, parce que Wenge ezalaka divisé, ezalaka divisé. Bapetits ya JB bazalaka, bapetits ya Wera bazalaka. Alors baFerre bazalaki parmi bato bazalaki bapetits ya Wera. Mwana nyonso ya Bandalo ayebi histoire, ayebi yango. C'est pas pour rien même e Wenge kabwanaka, akendaka epa JB, mais balobaka te yo koya te, po tout le monde ayebaki kaka petit ya Nkoi. Omoni, donc quelque part nayebi ke place avandaka, alobaka mpe ke en tout cas je dois beaucoup à ce monsieur là, bien que bapépin ezalaka makambo ebele ebele. Parce qu'à la limite, qu'on se le dise, Ferre faut ayebaka que vieux azalaka vieux na ye. C'est normal, moto ya trempe ya talent na ye, soki olongwe, moto ayoka motema mpasi e agir na ndenge moko boye. C'est comme si moto moko boye bakaboni na mwasi moko ya kitoko, banda olinge mingi, epesaka bato liboma, moto ekomaka ndenge moko boye. C'est normal vieux no réagir bongo, parce que ozala vieux na ye jusqu'à point ke banégocia kutu après les marquis, les marquis esimbi te, banégocia. Donc neti na veille vraiment baza na ye boye, baconclure makambo tuke, Ferre azonga mouvement. Après 3 jours boye, ba moto akota Quartier Latin. Donc vieux azwa bablessure moko boye ya ke petit na ye, donc fallait kaka azala. Bon, à la limite tolobaka ke makambo ekenda ndenge ekenda, ezalaka destin, mais il est grand temps, après autant d'années, yake bakoka kozongisa ambiance, bazongisa harmonie, parce que pays na biso ezosouffrir na makambo wana. Mboka mobimba tozalaka na eloko moko te oyo ezalaka consensuel, oyo make peuple mobimba basanganaka autour na yango, ezalaka te. Tokokende na politike ndenge moko, obimisa Lumumba boye, moto akoka ozala vraiment ke moto aza fédérateur oyo asangisaka bato, le pacifiste vraiment oyo asangisaka peuple mobimba ke base reconnaîtraka na ye. Biso ozala na bango te. Nde bafrançais bazalaka na général de Gaulle, ke tout Français azala na respect de Gaulle, babetaka lisolo ya Jeanne d'Arc et tout. Biso tozalaka na moto wana te. Soki obimisi Lumumba, bato mosusu baoyebi biso baLumumba na baaventurier. Biso lelo oyo basenga indépendance avant temps nde pays ekota na mbrouillement. Soki obimisi Kimbangu, bachrétien baoloba ata bakimbangi so batintin baza soki ndeni. Soki obimisi Tshisekedi, côté politique baoloba mutu ba Tshisekedi banda olia na Mobutu, bango mutu baboma mboko. Donc tozalaka divisé en tout. Okende na sport ndenge moko. Alors la seule chose oyo vraiment bacongolais balingaka mingi, ekoka bando rassembler bato autour, même tozala na icône moko ya autour ya icône wana, bato tu base retrouvaka, comme bajamaïcain lelo bazalaka. So olobi Bob Marley, tous les Jamaïcains bakomi autour, bayebi ke wana donc icône na biso, wana eza emblème ya mboka. Soki ozwi Usain Bolt, bango tu basangana autour ya motu wana, bayebi ke côté basprinter na biso, motu oyo aza boye. Voilà, biso batu wana baza te mais na musique tokoka kozua yango pe. Papa Wemba ti na ndenge akufi nde toye ko reconnaitre que c'etait lui l'icone. Donc heure moko boye bango ba musiciens pe bazo aider peuple te na ba divisions na ba conflits ya ezanga tina, makambo bawelaka eyebanaka te. Il est grand temps babanda ko precher pe na ba ba precher pe ba valeurs parce que Ferre eko couter eloko moko te kopesa kozongisela Werra respect wana ata kutu azofinga ye. Fabrigas asalaka yango bafinga ye fort heure alongwaka mais a reponda te à la fin esali nango pe eloko te aosala carrière ne paisiblement Fally Ipupa meme vieux aniokwama na niveau moko osakana te asala ba emission pendant moins 2 ans 3 ans Fally a gardaka ligne naye a gardaka conduite naye ke vieux nanga echange ye eloko te kutu ezo grandir mutu ezo pesa mutu plus ya maturite ezo bakisela yo respect lelo oyo Meme ata tozongi lelo okomona ke koffi lelo oyo bien que bazongana bien na fally mais soki azo loba meme kombo naye tu sens que aloba yango na mwa egard moko boye na mwa respect moko boye parce que a comprena mutu oyo akomi lelo. Fally oyo il ya 15 ans ce n'est pas la personne oyo aza lelo donc quelque part werra pe faut ayeba yango ke ferre aza petit nayo osala ye oui Mais lelo vie responsabilite na ye il est parent aza na entreprise na ye aza na makambu ne moko azo kumbela zala pe na mwa minimum ya respect okoki kopesa ye parce que ye pe akozongisela yo yango donc eza kaka eloko toko bwakela yango kaka ba fleurs mais pourvu que ekende liboso Ba idees wana, rassembleur wana ekoka kozala liboso, ekoka ko pousser bango bakoka ko harmoniser ba relations na bango parce que bako continuer boye ti mokolo nini? Lelo bakomi dejà na ba quarantaine, kala mingi te bakokende na ba cinquantaine. Alors faut batu succès esila nanu, batu bakomi baza susu eloko te nde ekomi moment oyo que faut ba s'embrasser, faut bapesana ba câlins, bazala na na babwakela na ascenseur ya ba respect, ba carrière batu basala non. Donc il est grand temps Ferre ayeba yango que vieux wana mutu asala ye po heure azalaki na wenge entourage ya werra batu tout ya werra banda kotia ye poids donc wana eza histoire eko changeaka jamais ata batu bako leka lelo baloba oyo ezalaki un tel ezalaki un tel te mwana nionso ya bandal ayebi Ferre abima na libumu ya nani wana eyebani Ye moko pe ferre place aza na conscience naye ayebi yango bien ke wenge ti ezalaki mobimba il fallaki vieux azala oh kaludji vieux atie ye suspension mais nani akobuaka petit yo yaka yo mutu okosala animation donc biloko wana tout werra ando afongolele ba porte apesa ye ba passe ozo comprendre donc il faut ayebaka ke aza vieux naye babongisa basala ke harmonie ezala bien et puis kobongisa na werra elingi oloba te ke na JB bobebisa te Ba yaya nioso bozala bien harmonie ekota harmonie ekota ekosala bien et puis ekozala bien pona peuple na biso pe bakoka kozala pe na makambo moko ya kosangana po bo remarque plus bango bafinganaka plus na internet pe peuple bazo fingana bato ya oyo na bato ya oyo ezo continuer bongo baza cense kozala ba concurrent na mosala mais minimum ya respect ezala na droit d'ainesse makambo tout wana ezala partout na monde e fonctionnaka bongo Biso kaka nde makambo ekoma kokende ndenge moko vu ba education ya batu makambo ebele ebele mais na vie mutu akoki kotikala zoba vie mobimba te mutu akoki ko apprendre pe na ndenge ya evolution ndenge ozo mema makambu na et tout nga na lingi kaka te ndeke Ferre ezala aloba makambo mosusu na TV après une annee aye koloba le contraire nango ndenge tomona ye dernièrement awa ye na batu na ye ba banda koloba ke jamais bakosala ba showcase Oyo eza pona ba petit musicien ye faut groupe naye mobimba batu tout tout son entourage eloba nda oloba bongo mais lelo oyo bakomi osala ba showcase alors ako continuer ko vehiculer ba message ya bongo te ça le diminue il faut a eviter ba biloko wana donc moi je trouve ça que c'est bien werra leki ao pesa yo respect zongisela ye pe meme respect wana bokotisa harmonie equilibre ezala na mboka eosala batu Diza match. Ouais, Vincent Chiluzi. Boni. Kimia, kimia. kimia. Biso niveau fingami na dernier tribunal. Ah, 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 ah. Euh, bafinga yango ezalaka bien. Talaka napesa bango deja mbote na ebandeli. Napesa bango deja mbote. En plus napesi bango lisusu donc napesi ba mbote. Bato ebele babi otengamaki nde. Nga natuni yo question par rapport ya ndenge Koffi alobi baotanga kombo nde ya Jesus babi yo kenda yango babi akenda wana Koffi alobaki na sens moko métaphore mais yo kenda yango pena ondenge pena ke Koffi a se comparer na Jesus. Mais nga nalandi kaka maloba oyo ye alobi. Mais babi soki alobaki na sens moko métaphore babi donc wana ndenge bango ndenge bango bakanisi répondre obimi zoba. C'est bien quoi. Donc mais nga nalandi kaka ndenge maloba oyo Koffi Olomide alobaki. Yango nga nake nango kaka ndenge Koffi Olomide alobi. Nake te na makanisi oyo Koffi oyo alobaki yango par rapport ya boye ou bien na contenu te. Nga nakendaki nango kaka na ndenge Koffi Olomide alobaki. Gosse Dikambala, maboko pete soki eza. Bonjour Vincent, maboko pete soki ezali. Ouais ouais. Ça Kombo va? na yango ça va. Voilà. Toyambi bino lelo une fois de plus ba invité permanent na ngai ya tribunal mpo na kobetela yango ozosala marche avec micro, marche avec Mbedi. Oui. Dernier tribunal moko tosalaki, tomekaki mpe kodénoncer, kolakisa mpe bureau ya Ferre Gola nde bato des fois bazoporte badiscours moko ezolinga kokitisa monene na leader na bango. À l'exemple, todoye makambo ya bashowcase. Et là, on vient de voir na Caribou Ferre Gola qui nous parle maintenant des showcase à l'aise, parce que l'autre fois tu comprends que message sikoyo eleki, parce que tolakisa bango que koya kocritiquer eloko moninga asali tant que nano osala yango te eza mwa berere, parce que no biso totambolaka, Ferre Gola atambolaka na équipe ne mobimba, akende kobeta te, akende kobeta na banganda, na baboîte, tout ça, banini. Mais tomoni lelo moto aye koloba wana azalaki directeur marketing, mais tomoni ye mo leader ni lelo azo reconnaître bashowcase ke mikolo trop de showcase. Réaction na yo? Ouais, c'est bien. Tolobaki yango, tolobaka yango na tribunal yango, si je me souviens très bien. Tolobelaki yango, Ferre Gola aza artiste. Ferre Gola aza artiste, oyo mosala osala eza business na ye. Ferre Gola aza mesure ya kosala nyonso oyo ekopesa retour. Soki ke no contrat nde tona nde tolobaka, soki ke na contrat wana ke no babi Ferre Gola osala showcase moko awawa, cachet na yo par exemple eza 50 000 balles ou bien 60 000 balles. Babengi Ferre, Ferre Gola ya obeta awa na Gombe awa concert, cachet na yo ndenge nani eza 30 000 $. Ferre a préféré nini? Asala showcase oyo 60 000 $ ke ayaki ebeta concert oyo 30 000 $. Donc c'est à dire que donc place nyonso Ferre Gola omona intérêt na ye, soki eza makambo kaka ya koyemba na kobina, il est dispo ya kosala yango, parce que mosala nini eza koyemba na kobina. Mais juste nga naloba Professionnellement parlant, c'est-à-dire tokoloba nini ke badiscours mosusu to baarrogance mosusu, babureau ya Ce sont des flatteurs. Baorchestre osalaka, baleader na bango baveyaka nango, parce que C'est ça. ekoya koéternuer image ya leader. Lokwa bayebi kaka ke non, ah, mutu wana peut-être na leader leader esimbaka te, lokwa ya obeta yango to ignore yango kaka. Po tosala C'est ça, berere nde beaucoup plus ezalaka nde yango wana. Voilà. Ghost Dikambala, personnellement, pour yo, évolution Ferre Gola, ozomona ndenge dans l'ensemble? Ouais, ça Avec va. son dernier album, Qu'est-ce que j'avais dit? Ouais, ça va, Vincent. Sikoyo omoni, nayebisaki bino ke bachanson ezalaki mpe ebele. Au fur et à mesure tobanda koyoka yango et tokobanda comprendre banzembo, tocomprendre ke banzembo eza bien. C'est par rapport à ça même omoni ka komo ozwa mpe bacontre ebele ya bashow wana. Et puis nazofélicité ye mingimingi na makanisi wana, lokola comprendre ke bashow wana ezosala bango bien. Et il a compris, azongi mbangu na raison. Nga vraiment na félicité ye. Sauf kaka que donc namoni kutu à comprendre parce que mbala oyo ye moko moto auti koleka atindi lisusu mutu te, ni mutu moko ya bureau te, ni porte parole. Donc eloko yango azwaki vraiment considération. Nga na félicité vraiment. Pour féliciter ye, mais marche avec Mehdi, toujours parlant de l'album Qu'est-ce que j'avais dit, parce qu'il faut tout tirer l'album temps. Nathan tout tirer l'album déjà bientôt là, toujours toujours kota déjà na in un album. On doit reconnaître le succès ya banzembo ya Ferre comme mais finani Chilamwina, comme de ba Poisson d'avril, Poisson d'avril, Coup ba circuit. Coup circuit, nzembo ya belle chemise, hein? Oui, belle chemise. Ma Oui, meilleure ma meilleure chemise. En tout cas, banzembo ya Ferre déjà un album, 3 4 chansons déjà soki esimbi ezalaka facilité, parce que bamosusu bamisi baalbum totu komona ata na avenir na bango ebeti te. Mais on doit féliciter l'album. Mais de l'autre côté, c'est comme si même politique tomonaki pa Fally yango, toassiste na biso mpe kaka pa Ferre Gola, na sens que apesi mpena bamusicien mpena bazwi makambo te na album na ye oyo oyo. Mais s'il faut faire un critique par rapport à yango, oloba nini? Ouais, Parce merci. que là, on doit citer comme Marc Échappé, House, on doit l'échappé citer, Mobobé, bon, tout, tout, petit tout, frère tout. Né Gigola. Gigola, tout, Voilà. tout, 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 tout. C'est ça, on a la koloba. Nga na comprenant, omoni de leader wana otali wana, Fally na Ferre. À deux fois batambusa makambo na bango ndenge moko. Dans quel sens nalobi? Eza eloko moko bapesi bango, mais balingi batalisa bango que na bokomi te. Bwana moment nanu, il faut bo apprendre. Mais contrairement na bango na baorchestre bauta, nayebi ke première, deuxième album ya quartier ya Maison Mère, Ferre atiela biso déjà Vita Imana. Fally Ipupa ntango baye album ya liboso ya orchestre basala mbala moko éternellement epesa makambo, alors que bazalaki nanu mpe kaka na badébut. Ouais, mais ça, omoni, omoni, omoni oyo bango basala, bacomprenaki ke no bawutaki à partir wana. Omoni, musicien azwaka goût ndenge nini? D'abord ya chant. Musicien azwaka goût ya chant ntango akomi baopesi bavocal, ekomi kosimba. Ntango ezosimba, esimba, akomi sikoyo na boule ke akomi na goût ata chant mobimba. Maintenant, soki atie chant mobimba pour abandi kosimba, bachant ebandi koaccroche, abandi kokóma na goût album. C'est ça ndenge bango bazalaki. Ntango baopesa bango, bamoni ke non, ah, siko ntango bavocal esimba, esimba, bapesi bango bachant, bakóma na bagoût album. Bavieux wana, toloba bavieux neti bavieux ba de la forêt, banani, baFally Ipupa wana, tout bon. Nga aloba yango quelque part ke nalobaka Fally Ipupa asala album na volonté na ye te. Nga aloba yango. Bon, eza nga na oloba yango, ça engage que moi. Na sens que azwaki, asalaka yango par rapport ya réalité oyo ekomelaka ye. Asantaki ke no place moko boye oyo abimisa énergie trop, asala makambo trop. Maintenant, arrivé ya adversaire, toloba clair, tozala clair, arrivé adversaire na ye, bakomi konéglige ye, bakomi konéglige ye, considération beaucoup plus ekomi chez Ferre Gola. Et maintenant azali so na choix te, asala. Dieu merci mpe esimba. C'est ça oyo lelo oyo omona ke non, atali géné. Et puis surtout bango, bango wana, Ferre Gola, Fally Ipupa, banda basala baalbum, lelo oyo toloba bango clair, bajeune bakóma na génération album. Avant ezalaki omona musicien alongwe, akoti kuna, mais lelo ekóma musicien soki alongwe, akóma osala album na ye. Et maintenant bango sikoyo baza, bango baza na koloba babase ya makambo yango. Bango nde babanda bamakambo yango, bapesa goût na makambo wana. Bacomprenait déjà que non, musicien so déjà bachant ebandi koaccroche, bandi kosimba, bakóma na goût album. Totika, ale oyoka oyo babaka tindika chakal, tindika chakal, alakisi bino minake no nga nde na makambo. Donc ti boza pembeni na nga awa awa, boyeba yango bien ke nga nde makambo. Mais Fabregas atopesa bamusicien na ye baalbum mobimba, banzembo esimbi. Ata mwana azali kaka mwana, biso tu toyembi yembi banzembo ya musicien Fabregas. Oloba mpe ke bamusicien na mpe bakomi na goût osala album. Omoni, musicien oyo, tozala clair, musicien oyo azopese. C'est-à-dire, est ce que kozala raison mpo nzembo na ngai esali succès, nasala album? Na opesi exemple neti Héritier. Héritier azwi après combien de temps? Héritier alongwe Maison Mère, alors que tous les chansons Héritier atia na Maison Mère ecartonne, esala basuccès, banda na Confession ti na banzembo ne ya oyembela Trésor Mputu, à part oyo album asuka déjà parce que azalaki daa partant. Mais oyo azalaki mpena présent na Maison Mère, esala succès. Mais combien de temps après Héritier alongwe? Est ce que eza mpena motivation musicien akozala nango ke bon, so napesi bango, mpo Wera apesa bango bamakambo, mais ezalaki te kopesa makambo nde kolonga? Yango nazoloba ke, Vincent, yango nazoloba, esprit ya baleader oyo bazalaki avant eza lelo te oyo bango baza na. Baleader oyo, baleader na biso avant, baWerrason, batutututu, tali babandaki, babandi kopesa bango banzembo, motema malamu moko boye oyo lelo bango baza nango te. Même toloba clair, baFally, baFerre, ndenge bazalaka na baorchestre na bango avant, compare bango sikoyo na bamusicien baFally, na bamusicien baFerre lelo oyo baza bongo, bandeni lelo oyo bamusicien bana ota musicien biso aza pa Ferre Gola, musicien biso aza pa Fally Ipupa, asali ye biso 5 ans, 6 ans, mais akar te. Gos Dikambala, s'il faut apporter ce que moi conseil par rapport à ba musicien, ba leader na biso lelo, parce que on doit être sincère, standing na vitesse à G oyo ba Fally, ba Ferre, ba JDT, ba Babi Ndombe, ba Soleil Wanga, ba Montana Kamenga, ba Gibson, bazalaka nango le bazala na ba orchestre ya ba leader wana, na oyo ba musicien na bango lelo baza nango, eza pena na correspondance te. S'il faut apporter conseil na ba leader ya lelo, koloba nini? Parce que eza mambo tozovivre, c'est-à-dire biso tutu wana kin toyebi ndenge ba Gibson, ndenge ba Celeo, ndenge ba Bouro Mpela, ndenge ba JDT, ba Babi Ndombe, ba Jani bazalaki na ba impact na baorchestre na bango, bazalaki na baprogrès, baévolution. Na so totali lelo bamusicien yango ya baorchestre lelo, on se retrouve, c'est comme si ke ekoma plus nde baleader ke bango. Voilà. Vincent, likambo da soki toloba yango une fois, ndeka bayoka na bango nde te. Si toyebisa bango déjà une fois ke non, bamusicien wana mpe baza baparent, baza na bafamille na ngambu na bango mpe, baleader mpo bakanisaka bamusicien na bango. Vincent, tu vois, bato wana nti bayaka kolukaka boulot, baza na makambo mosusu ya kosala te à part ndule, aza na makambo mosusu te. Oza comprendre? Donc soki yo leader oyede ye te, akokufa pauvre. Ozo comprendre, Vincent? Donc ba leader wana, nazosenga na bino, naopesa conseil epa na bino que en tout cas bomekaka kosoutenir bamusicien na bino, surtout même na baalbum, tu vois. Soki yo moko opousse ye te, moto aya kosalela yo mosala kopousse musicien na aza te, Vincent, tu vois. Donc faut vraiment ba basalaka effort wana ya kopousser bamusicien na bango pour que banzembo bando tya mbala nsima toyokaka yango, mpo eza mpe kaka koteka mpe kaka cachet ya orchestre quoi, parce que musique wana lere ezobetama, baotala mingimingi orchestre na yo. Soki ebeti, bambongo wana lere ekota, bacontrat lere ekoya, bamusicien nde bakondosigne yango, tu vois. Eza yo nde leader que l'orchestre, donc ezala bien, ezala mieux vraiment batindika bamusicien na bango. Marchevin Medi, revenons à notre sujet par rapport à la relation ya Werrason na Ferre Gola. Donc tobandaki nano na likambo yango ya bacomportement na bango na comportement baleader, baleader bawera na bango. Totali ke différence, tomona ke bawera, bakofi bazalaki plus motema malamu envers bango ke bango envers bamusicien. Mais soki tozongi parmi babiloko oyo toyebi, oyo esala mpe badépart ya baFerre, ya bamusicien ebele na bato tchétché na maison mère, tout parce que là on parle de Wera et Ferre Gola. Si on doit parler na parmi baraison, tant d'autres, toyebi ke raison financière mpe ezalaki. Mais soki totali na baraison financière ezalaki, omona ke soki otali kutu façon Ferre abandaki kose retrouver na maison mère ntango aza nanu Wera yango leader, malgré Wera ando osola fo na la selon nde toyokaka na confirme te, selon seke donc ndenge esemirmiraka. Ndenge bamise te. Nde bamise balobaka lobaka ke non, ve na malaka azala mwa maboko makasi. Sikoyo soki otali bango, ye ndenge akóma lelo leader, soki otali bamusicien na ye ndenge baza na orchestre na ye moko nde azalaki na maison mère, osentir ke différence ya makasi. Donc pour dire que soki ezalaki kaka mpona mbongo, donc c'est que lelo Ferre faut comprendre que Wera azalaki maboko makasi te, mais ezalaki ndenge makambo bando okende, esengaki kaka ezala bongo, parce que ye ntango akomi leader, akoki kopesa bamusicien na ye vie te koleka oyo abandi kozwa na maison mère. Maintenant, partant de là, eyebisa ngai, selon yo na baanalyse osala, nini ekosala mpena ke lelo Wera na Ferre ezalaka mpena mwa impossible tomona bango relation mpena ezonga bien? Parce que tolandaka Ferre na batélévision, souvent aza na langage moko, alobaka musique alelo eza so musique ya polémique te, ngai aza moto ya polémique te, nga boulot, nga d'abord boulot. Nalandaki dernier interview nabi nga d'abord boulot, mais omona nga d'abord boulot, omona Markaus aleki bwa pupuli Wera, omona koto Trésor Congo so azwi canal ta attiré, so omoni koto Garçon Plaisir, eh? Soko mpe azwi moyen ta attiré, mais so olandi ye moko leader, nga boulot, nga bapolémique te. Donc pour dire que ata ye apporter témoignage ya bien ya Wera, mais aussi longtemps ke bamark house na bandeko mosusu bazalaka na discours wana, eza na crédit te message oyo apesa na télévision mpona Wera. Mais ndenge nazonga mpena mpo na yo, selon baanalyse osala, selon barecherche osala, nini esalaka mpena ke mwa relation wana ya Wera na Ferre ezalaka mwa mpasi mpo ezonga bien, malgré moko omona Ferre ayembi même Wera, nayembela ye nzembo, alingaka nayembela ye nzembo ya Wera ya 13 ans, malgré azoyemba Wera, mais relation eza kaka mpasi? Merci beaucoup, merci beaucoup. Tout droit obika ndenge Hervé Ibwanga alingaka. Omoni matanga mwa kombo, nayebi ke olukele problème te. Musicien ya Ferre oyo Machuda, Machuda ayebisanga eloko moko, ayebisanga abi Machuda, oui, musicien ya Ferre wana, ayebisanga eloko moko, abi Marchevêque, omoni Ferre ndenge azalaka wana, soki opusani pembeni na ye, olingi obeta mabe ya Werrason, asilikaka mabe. Nayebi te so akosanga, tozalaka nde na ngeringe quelque part, ayebisanga bongo, abi Ferre ndenge azalaka na, soki opusani pembeni na ye, obeta mabe ya Werrason, asilikaka makasi. Je ne sais pas soki akosanga, mais eza témoignage oyo Machuda ayebisanga. Par là nani naloba nini? Werrason na Ferre Gola, ata ndenge omoni mwana motu, a mwana ya mutu, ata okangi ye mingi te ya mwindu boye na miso, ayebi kaka ke non, wana papa na ngai, wana mama na ngai, c'est clair. Nayebi te ekosalama. Bon, naopesa exemple moko boye boye, bandeko bo excuse ngai, ye mo exemple moko eza mwa trop banal. Toyebi ya motema te, mais nde toomonela Werrason, so otelemisi ye boye, otie JB Mpiana boye, otie Kofi Olomide boye, bayebisi Ferre Gola boma deux personnes, nandimi te baboma Wera, nandimi te, nandimi te akoboma Wera, parce que baza bato bayebaka déjà ke un mois, deux fois bavandaka, bavandi, atali, ayebi ke malgré musique esengaka bo po to bavérité, un moko babilo mosusu basalaka eza na ndenge ya musique, musique ya Congo emo esalamaka bongo. Musique, mais de l'autre côté son frère azosala yango te, pas ya Kofi, mais azosala makambo danger na musique na minute oyo kangi Afrique. Bon. Fally Ipupa pe Fally Ipupa pe na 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 Koffi Olomide toloba cle ebandi kosimba sikoyo. Te mais Fally atikala kosala discours moko te ya mabe contre Werra. Oyebi Atinda pe mutu moko bon te na orchestre na ye ezalaki asala discours omoni mabe Fally Ipupa contre Koffi. omoni Fally Ipupa Tozala ezalaki oui sincère, Fally babengaka Ipupa biso bato ya ezalaki Fally te mais oui toloba verite. Fally Ipupa ezalaki pe stratégie omoni Fally Ipupa ya na ba réaction mosusu ngai nalanda biloko mosusu eswa bato ya Koffi hein neti batuna Fally batuna Koffi batuna Fally Ipupa balobi obimisi album droit chemin sans que obwaka Koffi Olomide apesi yo ba musiciens apesi yo batu ba accompagner yo na album sans meme o remercier ye ata na merci ya pamba ata na libanga oyoki oyoki reponse apesaka bi eh taka vieux wana ye mutu abuakaka batu eh vieux wana penza aza na tina libanga neti ya ngai oyo nga Fally na buaka vieux wana esali nini est ce que vieux wana aza na tina ba libanga wana Sikoyo wana nde olobi ke alobi mabe pona Koffi mais na wana sikoyo yo olingi o interpreter yango alobi te oyebi oyebi batu mosusu eza eh mutu mosusu oza ça nao pakolo mafuta mais osepela te nde nao pakolo mais to to changer langage te lelo oui toyebi ke Fally abanda na respect ti na suka ebanda malgre eswa te ebanda mais koswa te ebanda bango koswa mais finalité nango ezalaki nini finalité nango ezalaki que abima mwana malamu à la fin parce que Atikala jamais ko tenir propos moko malgre tout ce qui se disait mais atikala jamais ko tenir ba propos moko malveillant vers leader na ye. Tolobi pe te que Ferre Gola asala Ferre tango balongwaka sika na ba Bill na na JDT basalaka mwa emission moko boye pona oloba ke babandi makambo na bango bamoni ke makambo esimba te mais toloba sikoyo par rapport ya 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 ndenge ya kati yo okozala na information moko boye te okosala pena ke lelo Ferre na Werra coop ekoleka su te. Eloko coop esimbaka te il faut nga nga nakosenga mingi mingi na Ferre Gola il faut a comprendre yango. Omoni exemple mosusu nako pesa omoni mwasi soki olingaka mwasi mingi mwasi wana olingaki trop trop olela ye trop olingaki trop akeyi ezalaka difficile po osolisa mwasi wana ezalaka difficile po o gerer yango bien omoni ye na maboko ya mutu mosusu eswaka omoni ba ferre gola tango bakendaki meme celeo aloba yango bakokende bakozonga toyeba yango bien ke soki bake esimbi te bakozonga eloko e derangea maison mère trop Ferre quartier latin omoni ferre gola c'etait bien azalaki nde na marque mais tango ake quartier latin po selo aloba ngo bakokende bakozonga tout le monde toyeba yango soki esimbi te bakozonga maison mère parce que na logique des choses werrason azalaki na besoin na bango elema lokola ba bill Clinton elema lokola ba ferre Parce que na kati maloba te à un moment on avait même appris que Ferre était déjà sur le point ya kozonga Wenge C'est Musica ça, Maison mais après c'est les ça. marquis. Ezalaki ezalaki oyo fan nyonso ya maison mère bandaki kozela yango. Et puis Ferre était Oui. déjà sur le point kozonga. C'est ça, oyo bato nyonso ba fan tout ya maison mère babandaki kozela yango retour ya Ferre Gola na maison mère. Pour Ferre Gola quartier latin epai ya Koffi Olomide. Or na moment wana mais Koffi Olomide na Werrason ebandaki kopesa te. Donc quartier latin na maison mère ebandaki kopesa te na moment wana. Mais Ferre Gola aye kosala choix ya kokende quartier latin epai ya Koffi Olomide. Il faut choquer père na yo. Ozo comprendre? Il faut meme ata soki tozongi na bible, enfant prodigue tango esimbaki te azongaki na maboko ya papa na ye. Sikoyo père wana apesaka mwana ne ba ngombe, apesaka mwana ne asalelaka ye feti po azongaka na maboko na ye. Sikoyo ayoka que non mwana yango au lieu azonga chez ye mais azongaka chez ye te akendaki epa père moko ya Eh voisin. masolo ya lar C'est ça. noko eh mama Te te mbongo. te eloko eswa pena na maison mère yango wana. Hein c'est ça que non bamona Ferre asala asala retour na maison mère te mais ake quartier latin. Ake quartier latin au moment oyo quartier latin ezalaki bien te courant ya bien ezalaki te na maison mère eswa maison mère tango toloba eswa maison mère tokomona directement le roi de la foret donc esala mua mabe moko boye mbala moko rancune place ekota ozo comprendre soki otali pena rancune pena ya makasi oyo eyaka susu ya makasi ya, ya ferre ya maison mère na ferre na, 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 na maison na ferre pardon ya quartier latin nde na maison mère place rancune eyaka ya makasi et puis na moment wana ekomaka nini ekomi ke bakomi beaucoup plus Koffi Olomide akomi beaucoup plus kokumisa Ferre Gola en tout abandonna meme chef d'orchestre na ye confiance wana oyo abosana meme ba bienfait beaucoup plus ba effort oyo chef d'orchestre na asalaka Fally Ipupa yango meme na tuka olobaki ezalaki meme à la base oyo esalaki Fally Ipupa Mais, asala mais nini Ghost Dikambala nga nayoka oui pardon ya quartier te mais oyo nga pe su nayoka que Ferre Gola azalaka dejà na position ya kozonga maison mère eza na ba staff oyo ba benga pena de la foret selon nde nayoka hein ezalaka toyoka si se murmure donc na confirme te il se murmure que non Ferre azalaka na position dejà kozonga maison mère et ba staff ya ya maison mère oyo bazalaka bien na Werra ba benga Werra Werra aboya na ye et tango bamoni que Werra azo resister nde ba benga nde Ferre abenga Latino abenga Koffi Koffi aye kondima. Donc kozonga déjà, Ferre déjà, Ferre déjà koma na position déjà kozonga Maison Mère. Donc moto asalaki ke azonga te, selon nde toyokaka, ezalaka ye moko Wera aboyaka na ye. Mais ya pasi oyo ngai nayokaka ezalaka ke il paraîtrait que ndenge Ferre akomaki plus kokumisa Kofi, c'est-à-dire ke akoma, donc musique na ye, succès na ye, réussite na ye, akomaki plus kodédier yango na Kofi, ola dédier yango na Wera. Donc quelque part Wera azalaki un peu blessé, komona ke moto oyo ngai na façonné, nasali ye chair de poule, nayebi mokili eyebi, navandisi nkombo na ye, ola ndima tata o tata nde nabimisa, animi Kofi et ake encore plus loin, ake kose proclamer cofondateur ya Wenge. Donc azwi ngo nire en pied d'égalité na ye. Oyo ngai nayoka, nayebi te soki oyoka yango mpe, okoloba nini par rapport à conflit? Mais ça omoni, nyonso wana so tobi tozonga, ngai na koloba ke base eza bato ya songisongi, tu vois Vincent, eh, base eza bato ya songisongi, parce que bato wana oyo basalaki le marqué botama, ozo comprendre, eh, bato wana oyo basalaki le marqué botama, bango wana kaka nde bato babandaki kolanda Ferre yango, bango wana mpe kaka nde bandaki kolanda Wera yango, tu comprends Vincent, eh, donc bato wana ya songisongi basalaki non, bino ndenge boza wana, bino nde bosalaka ye, ozo comprendre, eh, donc so bino botikali, Wera sili. Bato wana baza, ozo comprendre, et puis bayebi ke bazali bato wana kaka wana mpe lere Ferre akoma oluka sikoyo kazonga na ye mpe na Maison Mère, bato wana mpe kaka bakenda oyesa Wera, mais so ondimi mpe wana azonga awa, mais musique te, parce eloko oyeboma musique na biso yango wana, songisongi wana, ozo comprendre Vincent, eh, songisongi wana, bamusicien na biso baza entouré ya bamalfaiteur, mon cher. Bato wana bamonaka baintérêt na bango, balingi désordre ezala mpo bango bazwaka sikoyo baliaka, ozo comprendre Vincent, eh, bango pena. Donc ti ndenge eza wana, baare mosusu lere Ferre epa boyaka Wera, so olandi omonaka bango ke non, yo konime te mpo ya leki ona eloko ti kutu. D'ailleurs yo nde moto anda koyemba kuna, ozo comprendre Vincent. Ye mpe sikoyo aza motu lelo, so moto aya elobi na eloko wana, alobi motu aya alobi na eloko wana. Ferre epa oto ozala nde na jeune makasi, aza Ferre lelo te oyo azalaki na Maison Mère, tu vois. Donc azalaki na mwa jeune, donc so oyeli eleka moko abongo mo mlengana te, ya na raison. Donc ayembaka danger, ozo comprendre, orgueil wana baokotisa ye, esalaki aloba bétise. Sikoyo tala sikoyo Wera na baplace nyonso azwaki ye wana, est-ce akolinga yango mpe te? Wera mpe aki mpe mwa mokolo so azotala, mais ah, mais petit makambo azoloba, azocomprendre yango po atiaka mopanzi, c'est normal. Mais Marchevêque Mbedi, eza lisolo moko ebetamaka wana pene nde moyen naloba ata esemimire eza te. Wana moyen nabimisa yango ata eza te. Nayebi ke ntango naloba okoma po ye moko aye mo même na nzembo ni moko, je pense que nde nalobi bato bacomprendre. Est ce que wana mpe kozala baraison bapesa yango ndenge na ngambo ya kote kuna? Comprendre bien te. Malongola elongi na nga batya po bakimisa mama na, kasi Nzambe ya confonda, je suis toujours en vie. Dirait que non, ntango ayaka na latino nde bayedaka ye pour que baproblème wana azwaki wana elonga yango wana mpe ecréa ye mwa eloko moko boye, ya alobaka euta na ngambo wana. Non, bon. Tofungola ngo ya dossier moko mpe délicat, mais tofungola ngo moke. Mais omoni Vincent, ngai nalobaka yango clair, omoni mutu a soki akabwai na mutu, oza so na besoin mutu wana te, oza so na place wana te, atosala mabe moko boye, okomoluka raison. Wazeko aloba yango, elo ekotelaka mutu koleka raison ezalaka te. C'est ça oyo Wazeko aloba, tout le monde aluka azala na raison na séparation wana. Bato mibale so bakabwani, mutu nyonso alingaka aye nde bapesa raison. C'est ça, ozo comprendre, c'est clair, il faut to comprendre yango. Lelo oyo touti oloba nini, touti oloba yango clair. So tobi tozonga, bango nde baévolua na Maison Mère. So tobi mbongo nde bango baévolua na Maison Mère, eza lelo nde bamisene bango baoévolue ndenge baFally mpo baévolua na Quartier Latin, eza ndenge lelo bamisene na bango baza koévolue ndenge bamusicien ya oyo ya JB Mpiana na kala, balempela nde baévolua na BCBG. Est ce que eza ndenge bamusicien ya nani, ya balempela, ya bajune equaliser ndenge baévolue epa na bango? Non, balobaka oui, peut-être soki ndenge nini ke o peut-être bango époque wana makambo, mais lelo oyo mpe bango mpe bana bamakambo mosusu basala baeffort wana oyo nga nazoloba. C'est ça, omoni oyo oyo olingi te basala oyo kosala yango mpe motu te bateni compte na oyo nyonso eleka. Soki oyo nyonso lelo oyo oyo omoni nga na kolobela moko boye, soki lelo oyo bamusicien ya baFerre Gola, bamusicien ya baFally Ipupa, bamusicien na bango wana tutu wana baolongwa, bakomi koloba mabe mpona baleader na bango, baoloba mabe mpona baFally, baoloba mabe mpona baFerre, en tout cas bayeba kaka nini place nini bango bauti. Voilà. Nini basalaki. Pour essayer un peu de conclure, moi je dirais seulement une seule chose. Tomekaki mpe kofungola bapiste. Ya ba rumeur. Si je me dis bien, je me base sur ba piste ya ba oyo toyokaka yokaka. Mais moi, je voulais seulement dire une chose, c'est que partant de tout ça, to comprendre que bato, ata problème yango eyaki ndenge nini, ba solution ezalaka kaka. Nous, peu importe oyo Ferre Gola koloba, peu importe oyo Wera koloba, mais l'histoire reste l'histoire. Biso tu toyebi ke Ferre Gola aya na Wenge Musica 4x4, mazwa makambo pembe na Werrason. Soki lelo Ferre Gola, même po avanda na Wenge Musica Maison, na Wenge Musica 4x4, fallait Wera atya liloba, fallait Wera s'imposer. Donc quelque part, moi, je dirais que en Ferre aza tout, en produit tout ya et Wera, pour tout, c'est ça. Ferre aza produit ya Werrason et na tout, na makambo tout, faut oyeba que na vie totalaka côté négatif na côté positif, mais to se concentrera plus na côté positif. Donc dans l'ensemble, moi, je ne vois pas aujourd'hui une raison na ndenge lelo, parce que Ferre Gola, on doit reconnaître qu'aza lelo na bana, bana basi bakoli, bana bayebi histoire ya papa na bango. Werrason aza na bana, bana bakoli, bayebi ndenge nini papa na bango asala makambo ya musique. Donc na ndenge d'abord ya respect, d'abord ya entre les deux parents oyo baza na bana lelo, bana baza na barelation, bana baza na baentourage, baza na bamilieu na bango bakende kofréquentaka, ekozala malamu mingi te ke bayokaka Ferre na Wera o marka ozali kaka popolaki Ferre o mosusu ya pa Wera na Prince comme ndenge nani. Pi Roger. Pi Roger te, mosusu Papi le Prince alekanaki, adégagaki Ferre. Donc na niveau tokomi lelo na musique, entre Ferre Gola na Werrason, la moindre des choses biso tribunal tosenga ezaka respect. Respect ezala ana na ngambu ya Werrason, bato ya Werrason bazala na respect, na considération na Ferre, parce que aza produit na bango. Ferre Gola, bato ya Ferre Gola bazala na respect na nkombo ya Werrason, parce que aza bango tout lelo so bazodondwa, bazoganga o boye boye, eza mpo Wera wana animaka Ferre akota Maison Mère. Soki Wera apesa autorisation wana te, appuye leki na ye te, mais bambanga tu batiaka na baémission internet mpona kofinga Wera ezalaka te. Donc par là, tolingi tolobaka que démarche oyo tomoni na Ferre Gola ya koreconnaître d'abord Werrason comme son président, oyo ekomaki mwa mpasi, eza déjà signe moko ya bien. Et puis na langage ya Ferre Gola mikolo nyonso, tozosentir ke Ferre azoloba: nalingi bapolémique te. Donc tokosenga na Ferre Gola, soki mpenza olingi polémique te, soki mpenza olingi olakisa biso ke yo oza na respect na Wera, mbala tomona mpe marke ozasala toute une émission aparle kaka na atobelaka makambo na ye. D'ailleurs, Mark House, nazoloba, nzembo ndenge kutu nanu ebetaka nulle part. Ololeka na émission mpo osala promotion ya nzembo na otuelaki mpo odiminaka kaka Wera. Wera oyo abimisela yo Ferre, oyo lelo yo ozalaki pa redi, makambo bando kosimba te, oya pa Ferre, makambo esimba, mais ozoboya Wera wana. Donc par là, toyei tolobaka ke Mark House aza na makambo ebele. Alakisa biso ndenge nini bobeta guitare, bakritikako mpe koyeba kobeta guitare. Kosala pene émission momba, bato baye na studio, baotala Mark House akotisa guitare. Donc oza na makambo ebele akosala, que ça soit bureau momba oyo ya Ferre. Moi, j'aimerais vraiment que moi respect wana ya Wera eza nde lelo tomonaka jamais. Omona ntango mosusu balimbisaka nazo exemple, parce que totango toloba, tomona ngambo ya Kofi na Fally, omona jamais Fally atinda ambazi to atinda puis atele to motu moko aleka na télévision po acracher sur Wera. Non. Donc tolingi mpe tomona mpe donc comportement wana tomonaka na ngambo wana, tomona mpe na ngambo na yo, parce que biso lelo toza fier ya komona Ferre Gola na biso ndenge aza. Alors tolingaki source na ye mpe ezala respecté, parce que Wera a apporté beaucoup sur carrière ya Ferre Gola, oyo mutu moko atikali kosala yango te. Donc voilà un peu oyo tongai to apporté lelo na tribunal na biso par rapport ya conflit oyo existait. Donc on s'est dit que biso tribunal tofungoli déjà voie ya réconciliation ya Werrason na Ferre Gola, pas babando ya otala na ndako, mais respect na baparole, respect na balangage, respect na nkombo ya Werrason, respect na nkombo ya Ferre Gola, ekosala bien. Ndenge kaka président Donis Ngambani en direct ya États-Unis, en direct ya Europe, motema ya Julie Kitima, alobaka kaka pembeni Echeveri Mozango mpe tosolaka makambo oyo ayebi nde tolobaka toujours. Marchevêque Mbedi, un mot ya suka et puis quelques dédicaces, sans oublier que Willy Musheni, le véritable code mondial, azotala biso, Tchombele mutu mpe azotala biso malgré Naokaka Willy Musheni. Te, atalaka. Non, nalia te. Nga mpena ngove Willy Musheni mpena do. Yo mpe ngonga. Ve mokolo yango nayebi te, osala bien ata 10 $, nayebi te. Naokaka ve Willy Musheni, ve Willy Musheni. Eleli expressement. En tout cas, eosalanga bien makasi. Merci beaucoup mpona l'artiste Ferre Gola. Ngai naloba yango clair, esala eosala bien makasi. Nalobaka mokolo oyo Ferre Gola kotya makolo na ye na kati ya la Samba Playa. La samba ne ebukana. Te, totika biso totika te, marchevêque, totika korêver, c'est-à-dire babiloko wana tolobaka na totika korêver. Te, Fally na concert ya Koffi Olomide. Te, totika korêver na sens ke totika ndo te kokisama, mais pour l'instant oyo tosenga eza kaka respect ya komba Wera, respect ya komba Ferre na les deux musiciens, na les deux groupes. Voilà. Oui. Ah. C'est ça, merci beaucoup, mais nga esala esala bien. Tomoni yango epa ya Fally Ipupa à surprendre Koffi Olomide. Esali bien makasi. Voilà. Eza impossible. Oui, esali bien makasi. Ferre epa kosala yango na père na ye et osala bien makasi. Voilà. Eza ka Ferre tata babindombe osala bien ta Bill Clinton, Bill Clinton osala non. Merci beaucoup pour finir, merci beaucoup. Nazo commencer na ye moko, le tenant du titre, le premier de l'école, Riziboula. Rizibula, mobali kitoko, mobali teinture chocolat, Rizibula, le tenant du titre, le premier de l'école, papa na Brestol Boula, na Penel Boula, na Pesio Mbote, na Pesio Mbote, place aux alliés. Pourquoi pas penser encore à Junior Pongo, Junior Pongo, chose dit, chose faite, Junior Pongo, ya yo ya ngwana mobali ya mbinga, le nobora mingi te, mobali ya mbinga, pena ya mbinga ya Paris, ezaka Junior Pongo. Pona sukisa. Na sukisi na moto moko aujourd'hui, Vincent Tuluizi, lelo oyo poto ba comprendre, France ba comprendre que la femme la plus courageuse ezali Ornella Mba, la légende. Je répète, la femme la plus courageuse de la diaspora, Ornella Mba, la légende. Mai batosa te bango banani, Ornella Mba, la légende. Check. Ghost Kambala. Ouais, Vincent, nga na oloba kaka merci na Ferre Gola. En tout cas, ndenge alobaki lobi mpona de la forêt, nga na kosepela ke etikala bongo libela, ezala te ke alobi yango likolo ya mbebo quoi, ezala vraiment na motema na ye. Na bémission mosusu mbala nsima, soki mpe abanda bato na ye po ye alobaka na ye, afingaka ne mpe te, adégageaka ne te mpe, mais mingimingi bureau na ye nde. Donc tolingi tomona mpena yango ezala sincère à travers, tomona mpena ke Mark House batuni question, Wera akumiseli biso Wera. Soki likambo eza ya koloba na compte ya Wera oyo eza positivement, faut aloba. Soki mpe amona mpe likambo moko boye eza na nzela bien te, mais na respect, mpo toza koobliger te ke yo ndimaka kaka te likambo eza mabe.